Ndenge tobotama tini tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 mais lelo Fumu Nkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele za masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya do mangolo melina. Bino bandeko balandi émission Bayindo totelema nde na ngongo penza ete toyebi bozwami penza ebele na tina ete ya kolanda émission na bino émission oyo ezali kolakisa moto moyindo esika uti esika komi ne esika oyo azali kokende tozali na sanza ya juin mois de juin oyo ezali mois oyo mboka na biso Congo exedaka na indépendance mama likambo na biso to sujet so mokolo mo lelo ezali est-ce que Afrique ya 21e siècle ezali penza précisément libre to pe Afrique ya 21e siècle ezwa déjà lipanda na ngo ya solo oyo babundela yango batangisa ba makila na bango nde na mokolo mo lelo to bengisaki lisusu bangunza oyo bazoki na kati ya région africaine oyo ezali na bokamba ya Fumu Nkusu ke muzala pana na ngola nde to esika bazali mbote na biso bangunza mbote mi de kotambisa to senga na bino bo ba se présenter émission Bayindo totelema bako koyeba na bino to bana ngunza za pembeni na biso matono mingi ndeko mopandisango biso ngunza ntimba makunza tozali bongo kokamba lisanga ya tango ya bosolo ya kokonza mpanda oyo ezwami mpenza mingi na eteni ya Selembao mingi mpenza na ngambu ya prison Makala na avenue Sanda numéro 4 entre avenue Selembao na avenue Bomematadi tozwami mingi na quartier Kulu. Mangunzo balandi matondo ndeko tambi bapandisango biso ngunza matsoni manza moko azali kokamba bongo lisanga molimo ya Nengwa Nyamiga nde bongo ezwami na commune ya Selembao na quartier Konde na avenue Kinzao numéro 45 précisément sima école EPS soboye wana bokota biso tika kani direction na biso kiswani bangunza matondo mingi ndeko mopandisango biso tozali bongo ngunza mbosu mpunga tozali ngunza oyo tozali kokamba lisanga na Kodi Mbwanga oyo ezwami na Kinkole na avenue Kama numéro 10 pembeni ya station d'essence ezali pembeni wana commune na Nzela. Matondo mingi babino bandeko na biso balandi bosola na biso bazali benene sengo koyamba bangunza na kati ya bandako na bino nde tokobanda na bino ngunza nsimba ngunza nsinga Afrique oyo esibisaki colonisation mais tokomaki na période moko Afrique esengaki atia fin na mayowana nde bana ebele Afrique batelemaka babundaka pe tozwa indépendance lelo tomoni ke tozalaka na bakonzi ya bayindo te mais bakonzi ya bayindo bakoma lelo moto moyindo akoma kosala nyonso alingi ya tokoma lelo pe na bamillionnaire oyo ezalaka te na époque coloniale liberté wana bino bangunza bomonelaka ngo nini ntango boyambelaka ngo na esengo to na mawa ntango bomonaka ke bayindo babundaki lelo bakomi pe libre na kati ya mabele na bango ya Felika ngunza nsimba matono mingi ndeko mopandisango ya solo tosepeli makasi na mutuna mwabino ya kotuna biso soki ya solo Afelika ezwa bongo bosomi kasi yambo esenge toyeba nanu bosomi eza nini indépendance eza nini ona nini nanu indépendance ndenge loba ete ntango tokolobela indépendance c'est que tozalaki na bowumbu kolonga na bowumbu nde bosomi nde mutuna na bino ezali eske ya solo tozwa bosomi yango ya solo bosomi obiso tobundelelaka ya solo bandeko balandi esenge na biso toyebaka histoire ya mboka po tozongaka na histoire po toyeba mboka ezali kotambola ndenge nini soki bato tozali koyeba histoire ya mboka na biso te tokoyeba pe te mboka ewuti wapi ekomi wapi pe ezokende wapi soki tozongi na histoire tokomona ete na 1885 mindele basanganaka na ville moko na Europe na Berlin mindele bakabolaki Afrique biteni na biteni selon volonté na bango na 1885 ebele bayokaka conférence de Berlin bayokaka yango mais bayebi tina na yango te
nzoka ezalaki po ete afrika ekabwa na biteni na biteni. Alors ntango bakaboli afrique, roi Léopold II nde azwaki congo. Donc congo ezalaki eteni to mpe propriété privée ya roi Léopold II. Bomengo nyonso ya congo, biso bakongole nyonso ya congo ezalaki na maboko ya roi Léopold II. Alors ntango roi Léopold II azwi congo po ete atambusa congo malamu, nini oyo asalaki? Yambo nanu atindaki bamissionnaire na ye po ete bakoka vraiment koya kolalisa lisusu bakongole pongi makasi po ete roi Léopold II asala mosala na nini bakangaki. Soki tozwi discours ya roi Léopold II, awa roi Léopold II azoloba na biso nini? Azotalisa na bamissionnaire oyo bayaki na Congo. Alobi na bango boye, le but principal de votre mission n'est point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils parlent et se soumettent à Nzambe Mpungu, Vidi Mukulu, Mungu, à Congo, Nzakomba et que sais-je encore. Ils savent que tuer, voler, calomnier et prendre la femme d'autrui, insulter sont des mauvais actes. Ayons le courage de la vouer. Alors, wana soki toze point ya liboso tina o bayelaki. Soki teye na point 8. Na point 8 balobi nini? Faites-leur oublier leurs ancêtres afin qu'ils n'adorent que les nôtres qui ne les écouteront jamais. Par exemple, Marie, Thérèse, Lic, etc. Et faites-les attendre dans la pauvreté le Sauveur Jésus-Christ qui ne reviendra jamais pour eux. Ngunza, tant que le discours wana ya roi, osomona te ke ezobala na te na réalité po bate roi yaki bayaki justement pour façonner biso. Lelo grâce ya mundele, lelo biso ko batu ngunza lelo zotanga eza grâce ya mundele. Reconnaissance quand même faut ça la faire bango. Nini nous boyaka ka boya ka makambo ka mundele, surtout so balo na ka mundele bino fu mona na L négatif. Matono mingi ndeko mopanzi sanga na motuna na bino koloba na biso ete toyebi kotanga mundele ayo kokomisa biso bato na lolenge ko tokomi lelo mais esengi to ba histoire ne tozoloba esengi to ba tango loposo pemba yaki est-ce que biso ba yino to be kotanga biso ba yino to kamba ba na Israël na Égypte na makomi nini na buzoba to tozaki mayele donc na eteni wana ndeko mopanzi sango toza penza na bozindo kuna te pe muto moyindo mundela kotaki malamu. Tant Mundela Zolo Baïté, Baïko Kuta, un royaume bien organisé, un royaume bien civilisé jusqu'à la moelle des os. C'est que Bakuta qui Motomoïne dans Zalaki Malam, Motomoïne a mis ça là qui mieux soit dans besoin. Donc, tant que le royaume, c'est que roi Zali, organisation Zali, administration Zali, donc Moïne de Bakuta qui est Malam, mais Awa roi le Binini. Donc, Toye pour la Sabayin de Bonzambete, mais Toye pour être, Tobo Sen Sabango au Bango déjà Bayebi, Tobo Sen Sabango jamais Bango au Bango Bayebi, parce que la Sabango. Bancetre na biso oyo bongo bakoyoke la bango ata mokolo moko te ndaki sa balobi faites-leur entendre dans la pauvreté le Seigneur Jésus-Christ qui ne reviendra jamais pour eux. Donc roi Léopold II mayatine kwa missionnaire yango missionnaire tant baye yango bakotaki na le poso moyini. Alors ndeko journaliste tant to komi na 1908 vi problème au roi Léopold II azaki na ba Belge azui Congo na biso a cédé yango na ba Belge. Ba Belge bazui Congo ti na 1960. Pour na nini 30 juin 1960. Pour mutuna na bino ezali est-ce que tozwa bonsomi to tozwa te. Ndakisa biso na Congo. Tant que tozolo bela 30 juin 60. 30 juin 60 e wuti wapi. Et sengeli bandeko balandi balanda biso na bokebi nyonso. 30 juin 60 e wuti na 4 janvier 59. Et mettre ya 4 janvier 59 et pas y wapi population amona ki ete eleki mundele azonyo kola biso lolenge nyonso esengeli lelo to benga na ye nde population abengana ki loposo pembe azui bonsomi na ye peuple azwaki bonsomi na ye kasi lokola ba politicien bango lokola balukaka ba intérêt na bango mbutakasa mundele akosi ye amemi bango na Belgique
te akosi ete pamba te aza père à indépendance baza bato basacrifia vie na donc presque bon moyina bango mobimba na lit mpona kolongola moto moyindo na kiboumbu azalaki nango ngunza nsimba bino bokoloba te ke mundele akosi ye baza bato babundaki mpona indépendance matono mingi ndeko journaliste mindele bayebaki ete atako babundi bazwi bonsomi na bango kasi baza préparé te système baza nango eza ya biso kaka kasavubu français eza na ye na monoko système politique oyo biso babelge nyonso oyo biso tolakisi alors bayebaki ete lokola baza na système oyo ya bango te nde bongo biso tokoyeba komanipule bango yango bamemaki bango na belgique tokoyeba komanipule bango ngunza tokozongela bino neteni wana pamba te te mpe pene ezali ngonga bosa bangunza misatu ngunza mansoni ntango ozola na ngunza ntimba ntango azoloba ete bamutakasa bapère ya indépendance mais bazalaki manipulé pa ya mondele selo bino religion africaine eza na bokambami ya mfumu mokusu kino lelo afrique akoki nana azwa liberté te oyo bavéritable combattant babundelaka mpo bapeselela afrique tondo ndeko tambi mopanzi sango baindo nanu bakoma libre te pamba te après l'indépendance des Portugal avant l'indépendance elobaki monsieur sens nzokande na botalaka biso baindo pere ya indépendance ya bongo mfumu kimbangu mouvement oyo ezalaki mouvement amical ko bobongwanaki mouvement politique pa ya nzalando oyo utakasa oyo obima mutu na yango mais irreconnaissance que manifestation ya 4 janvier ndapesaki bokonzi ya tatolaki ne Vatican nzokande a ignorer mfumu kimbangu yango ekosala ete lokola badelokalizaki bakonzi na biso abakende bango na Belgique nde problème pa isekomaki yango ekosala ete mbotama indépendance le 4 juin badélocalisation ekomi le 30 juin par rapport à histoire eza date bayokanaka bango nyonso baya kolobela mais mwana botama so mwana botami ndakisa le 1er janvier 2010 ndeni bodélocaliser date oyo botya kodati mosusu ça n'a pas de sens eza problème ya père spirituel nyonso wana bayebi eloko bazosala po ete badéracine bayindo batikala kaka baoblige na bango o bango bakosalela omoni biso bayindo quand toke na décolonisation elingi eloba nini elobi ngunza nti tozonga na baancien valeur na biso oyo tozalaki nango avant colonisation est ce que tozongaka si c'est po tozonga te mouvement ya 4 janvier bayebi ke bato oyo mouvement epesa bango bokasi eza mouvement kimbangiste oyo ezalaki prôné pa mfumu kimbangu yango ekosala ete ntango bamoni bato bazokende indépendance atotuna bango mutakasa azalaki catholique nzoka bakatholike bango bazala base ya destruction mboka na biso te eza mabe te babundeli bamboka ebele ndeko tambi religion na bango ngunza bolimbisi discours ndeko ntimba tangi ngunza na biso bakoko na biso ayaki na manzembe badélocalize biso to adore oya bango oyo ekosala ete tobungisa bokoko na biso nzokande qui jamais van impe là de sa vie claire habitant que vous allez les méconnaître les Afrique ça sortira pas tozwi indépendance après 11 jours c'est ce que ne bandi bato balingaki bonsomi eza bana si biso bakubayindo mais bato balingaki te tozwa bonsomi eza bana babelge bozalaki be préparé te na bolimbisi tozalaki préparé po indépendance moto monima moto alosengela biso yango mbuma na yango yango tokobona 1960 po soki na manuscrit ya ministère ya Fatima ya 1917 bayebisaka bango bapreparaka bango ke sotokomi na 1900 bo libéré bayindo kiteti na mamolingo lewe mokili ya molimo ya réagir epesi biso indépendance ntango bepesi biso indépendance esengelaki tozonga na bokoko na biso sur ce bayebi ete bato ntango bazongi na bokoko bakose soude à travers religion na bango na misisa na bango nzokande mpo se soude te bacréer mouvement kimbangiso ezalaki comme papa ya ngenda na monsieur Pétillon bacréer église na bango soi disant yango nde nzokande biso fa tozonga na religion ancestrale ya bakoko na biso kuna tosala part des choses tokekuta nini yesu oyo bakoko na biso baniokomelaki na nkombo ya yesu batumbami na nkombo ya yesu bakatami maboko na nkombo ya yesu te yesu aza bolingo folo bakademi ndele ne mutu baniokoli biso me nkombo ya yesu ezali nkombo ezopesa bato kende na liki 1250 bomona te yesu ayaki na bolingo te ayaki kokabola bato te wana selo bino bangunza te selon la bible eza biblique liki 1250 bakaki kokabola bato so te Matthieu 15-24 babi nini ayaki mpona 12 tribu ya israel ndeko tambi yebisanga tosaba na israel na molimo na 12 tribu ya israel tribunal nini kuna là de ces tribunaux te wana na molimo nguza manso Eh, tout est fait ma physique et ma spirituelle
Ce qui RDC physique, c'est que RDC spirituel les alliés. Ce qui Israël spirituel les alliés, RDC Israël physique paye les alliés. À quoi bon il faut s'attendre que dans Israël spirituel? Tant que Afrique spirituelle les alliés, Afrique physique, on ça dans les alliés. Ne bongo, si c'est biso baindo, ce qui te zongi na matama fumukimbango te, indépendance on était bongo bonga. Toye tous un extrait ya Raïs na 2011. Après que serment na Cour constitutionnelle européenne, a ya construit sa Cour constitutionnelle africaine. Et le bela qui baindoni. Babi le signe des temps. Bilemo babi le ko batang, botala kyango. Botanga kyango. Il était bête la Bible est pas la bino. Te eza loi nature. Ba prêter serment na Cour constitutionnelle européenne, ba na Cour constitutionnelle africaine. Alongo ko na zongi na baoyi. To komi na francophonie. Toyembi telema mwana Congo, tosangani na pasi, tosangani na bokasi po na bonsomi, tombola elongi, egumama. Voilà sens, il y a hymne national. Mais on a besoin de hymne international, ils ont habité. Bon moni, toye, Kalamingi était habité, nous ne sommes pas n'importe quel peuple. Nous sommes les descendants de Fumukimba, Yakimpavita, Mutalomumba, Muzeka. Voilà tout ce qu'on a vers nous aïe. Il y a un de qui peut bokas, pas mbaté, peuple émotionnel na soubassement et ça passe. Pas pour cette surtout na soubassement na mwa peuple moko te sokaza na soubassement te akokite kokende liboso pe kosala biloko ekoki pe kokamusa mokili na bino bandeko bozolanda émission bayindo totelema objectif émission ezalaka elakisa moto moyindo esika outi esika azali na esika ali kokendelele bozolanda bangunza oyo baza na kati ya religion africaine baza na bokambami ya mfumu kusuki ya muzala pana na ngola nde na bino bozomi partout banimero ezali affiché wana boko bakobenga biso kokomela biso mituna na bino bato kotuna bangunza pe bakoyanola nde na bino bokozwa libako kolanda biso na nzela ya radio bino baauditeur na biso bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974 nde mituna na biso ekomeli biso tokotuna ngo bangunza ngunza mboso bino bolandi ngunza ntimba bolandi ngunza mansoni kolandela liberté oyo biso ba africain to sana kasi ngunza na kosenga benza pamba te botala kate kasi bomona ba c'est comme si bino bangunza nyonso o etali mundele boli ko pesa ngo mokongo mundele asungi biso reconnaissance ezali malamu tolandaka mokonzi na bino fumu nkusu nenga lobaka reconnaissance mais ndenge nini bino ba bozosa ni musala ko banana bango moko me bolingi te ko reconnaître bolamu oyo loposo pembe asala lelo na kati ya Felika mundele akuti biso na etat ya kinyama ya bonyama na kati ya zamba lelo grâce ya mundele totambola mituka tolati bilamba tosali ba téléphone lelo tosali libre grâce même mundele pour na bino boningo nzima te ke Afrique lelo za libre ngunza mboso ingeka ndeko tambi na bandeko balandi ce qui tokoloba lelo ete Afrika ezali liberté pe mundele asunga biso to senga ye merci ya solo tata pe ba mama bazali kolanda biso na ebite moto oyo azana kati na pasi to moto oyo azana bolamu na ye to azana bisengo na ye ese koluka pe aluka azala indépendant na kolika te eliro bete moto moyindo azaki na pasi nde pasi etneki ete alingisa ete aluka indépendance na ye pote azala bongo libre yango toto est-ce que indépendance yango tozwaki yango to tozwaki yango te so tokoloba te selo bangunza pote selo bangunza te mais selon peuple noir tozwa yango te pona nini pote so tozwaka indépendance ya solo ne tolobaka ntango nyonso ete mwana oyo aza na toit ya batata to na kati ya libota na ye soki amoni ke na nzela ya libota ezosinga soki akomi mokolo na koluka mwana wana alukaka ndako na ye kofutelaki ndako me totala sikoyo biso bayindo uta tozwa indépendance est-ce que tozaka na maboko ya mondele to toza libanda ya mondele toza libanda ya mondele badesizio biso moko tozwaka ingeta badesizio biso moko tozwaka te po ete même constitution ya mboka na biso ezali constitution belge classe to bana classe baotanga lelo nasi baotanga na bakota na biso te nasi moto akakolanga aza te losambo tozosambela lelo ezaka losambo oyo babelge bakumbelaka biso oyo katanga babengi moto akomi indépendant elingi koloba ete aza na religion na bango azotanga etelo na bakota na bango azosalela oyo nyonso ya bango yango asi tokoloba nini motambo nini oyo esalamaka na indépendance
Yann Sens alobaka na mutalo manene. Avant indépendance égale après indépendance. Et lui no bake topesi bino yango na topesi bino yango te. Na ndenge nini Ngunza Mboso? Biso to na biso indépendance, to célébrer yango pe le 30 juin. Na ebité soki tokoki ko célébrer pe nani feti ya mwana ya morne. Na si morne soka botami, na si baboti bazaka na mape passe na motema. Mais biso Congo ti to sepelaka le 30 juin. To sepelaka feti ya morne o ya botami. Yango tata nani journaliste na elongo batu bande ko zali kolanda biso Congo pe Afrique oza libre te poti lelo soki mundele asalite biso moto vivre zate mais faut ya biso moko te Ngunza Mboso faute na biso te ndeko journaliste to ndeko balandi faute za ya biso te pote bakuluto bazwaka indépendance bawelaki bambongo na bango bawelaki bozwi na bango mais balukaki pa ba nini o babengi indépendance. Yangola même si totoke na jugement ya Fumukimbangu ba disciple ya Fumukimbangu bakanga makelongo na bango alobaka nge tokotanga moi extrait oyo disciple ana alobaka il a osé interpeller lui-même les juges en plein tribunal et lui demander la raison pour laquelle on interdisait aux Africains d'avoir leur Dieu, de leurs prophètes et leur Bible, alors que les Blancs ont le leur. Wana nani azo interpeller ba juge? Wana mokanga do disciple ya Fumukimbangu bakanga maka na yelo. Dalinglo ba ti le toza indépendant. Po tozo dépendre nyonso ya kimunde ya mindele. Bible ya mundele etange ya classe ya bana ya mundele nyonso ya kimundele. Daso ba bito kotoka kelele na mondialisation. Biso ba yino to okumbani. Na kolika to okumba kama maboka babwatu oyo kaka bakoko batila biso sima yongo ko mema esika bato bazo lakisa ba avion ba caméra ba ordinateur oyo ko kumba bwatu ndeko tambi na ndeko balandi na kolika ete année 80 biso Congo to lekay voir même Chine mais le Chine na Congo est-ce que bako telema face à face boye pona nini Chine azongoleki biye bakoko na bango ndesali eke matisi lelo Inde to fingaka Inde mboka bakisi mboka ya bato baza sans abri basala likola nzete mais lelo batata to tambo sana ya bendete lelo mebe tidene so komi ko etanga na Inde pona nini po ete biso to bungisi oya biso to liko zonga na bonzambe na biso to zonga na culture na biso te okay culture yango to bengi bonzambe culture to bengi ezali ya bato Ngunza Mboso bande bozo so bozo landa biso esengo pendeza ila bitunu ezo komela biso zotuna bangunza pe na bitano bangunza bali kopesa nde na bino bozolanda biso ko continue ba numéros affiché wana bobenga na bino bandeko bozolanda biso neteni ya radio bino ba auditeur numéro ya bapel to pe ba testo ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974 wana ezali ba numéro ya bapel to pe ba testo Ngunza Ntimba bolani Ngunza Mboso tanga zoloba ete disciple ya Fumukimbangu interpellaka juge so sambisa bango atunaka bango pona nini bazolinga te biso ba noir tozala na Bible na biso tozala na mobiksi na biso mais tandis que na kati ya Biblia o ezali buku ya Nzambe o bino pe boyebi na kati wana balobi ke ezaka kala mobiksi kaka moko okomona ezali kolo Yesu siko boni Fumukimbangu o azalaka motinda mi ya Yesu disciple na ye akende ko interpeller juge ayebisa juge ke bino ndenge nini bolingi te biso bayinde tozala na Bible na biso tozala na mobikisi na biso tozala osomo ete ke eza deux mondes différents na bamaloba na bango Fumukimbangu koto motinda mi ya Yesu koto disciple na lobaka faut tozala na Bible na biso chrétien ni na ko souhaiter ke Bible ya sike bima Bible ezaka moko uta Nzambe akitisaki epai bantoma na ende lelo biso tozosalela yango Ngunza Ntimba matono mingi ndeko journaliste ya solo motona mabino eza malamu makasi Fumukimbangu ya mboba telema le 6 avril 1921 Fumukimbangu azalaki catéchiste na protestant bambule belé catéchiste na protestant chrétien en tout cas na reconnaître yango azalaki chrétien ndenge mwana nyonso akobota na libota tata na mama bakomema ye na nzela losambo alors Fumukimbangu vima yelo azalaki na yango loposo pembe abendaki pene na ye atie tata ya malongi mais ntango Fumukimbangu azalaki moyini ya mondele te toyokaki sika bakangelaki ete ami fidèle ya loposo pembe etaki catéchiste mais ntango tokomi le 6 avril 1921
Fumukimbangu abongoli message. Moto moyindo tozongela bokoko. Alors, vive la réalité. Pour Fumukimbangu, tant que tu as Kimbangu, ils ont la signification en gros. Et là, ici, Mbangudi, Fika, Yasuekama. Donc, Mozipoli mabomba mi. Donc, le pose pembe tangayaka, abombelaka bayindo, mabomba mi ya bango. Dès que Fumukimbanga, yepola ko zipola mabomba mi wana. Yangwa ya kitanga bali ko zipola mabomba mi. Dès que mundela monnaie et comme sérieux, mutu oso to tikiye, pour na biso en tout cas maito eleke ko simbate, donc comme on m'abattre. Et yango mundi 30 ans na bolo. Pour un message à yango. Donc pour l'hôtel c'est un Fumukimbanga za motina mi ya Yesu te. Wana za ba mascarade mais c'est petit ba sala kina papa diangenda pour ba sala mouvement de récupération ba récupérer bandeko ba yindo. Mais biso tole ko tel ça. Mais bato ozotanga ba komo lelo ba valoriser comme Fumukimbangu lelo Fumukimbangu soki lelo mokili le monde entier yebi comme Fumukimbangu ezali grâce l'église kimbangiste toboso atape kutu tomoni pe lelo ba fiché zola ta grâce à Fumukusu na litina bandaki obino bangunzo bosana on peut tomoni pe lelo ba mituko mais église kimbangiste a sungi vraiment sango oyo makasi amemi yango na niveau moko likolo wana pe kaka boso ko matondo ndeko tambi ya monana biso le bokoko église ezala te. Comment l'église est là? L'église, il faut que tu aies un christianisme. Il y a beaucoup d'islam, beaucoup d'églises. Il y a une mosquée. Il y a un bouddhisme, beaucoup d'églises. Il y a un dojo. Il y a une loi de création des hôtels. Tata mokeli tanga sali mokili na ye, tanga sali batu. Chaque peuple a zana mobiki sinaye. Les leçons qui te zui batu mine, parce que tu as 4 races. Tu as le poso moyindo, tu as le poso mosaka, tu as le poso pembe, tu as le barabe. Ce qui te zui batumine te tire là-bas le poso abokeseni. Chaque le poso apona mobi qui sinaye, ndeko tambi na koyebisa na bosolo nyoso. Mundele akopona yesu lokola mobi qui sinaye. Asiatique oto bengi chinois akopona Bouddha lokola mobi qui sinaye. Arabe akopona Mahomet lokola mobi qui sinaye. Moto moyindo akopona nani? Fumukimbangu ni mobi qui sinaye biso, c'est clair. Et donc, ils ont la mobile qui est universalité. Ils appellent la religion universelle. Donc, biso ba yindo, to zana mobile qui est biso Fumukimbangu. Mobile qui est universel à ça te biso ba yindo mobile qui est Fumukimbangu. Bandeko ba téléspectateurs, ba numéro ezali affiché wana boko ba kobenga kokomela biso. Ba metuna na bino ngo tozo tuna bangunza pe ba yana na bino ne bino bandeko ba auditeur ou ba chance on nation na radio. Numéro ya ba appel to pe ba testo ezali 082 319 22 25. 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 089 73 29 974 ne ba mituna na miyoke komela biso tokotuna ba ngunda nguza mansoni nguza nsibelo ko moka lobia na bato kuna bandako bakamo yo batelemisi ba race batelemisi ba bato atangi ba kombo Mahomet Bouddha Fumukimbangu na Jésus batelemisi ba race na race okopona. Mais eloko babengi kibonzambe o biso toyebi na kati na mokili nzamba ponaka libota moko o esengelaki ete ya bandeko nyonso o tobengi lelo ba juif pona nini te bino bangunza lelo bozoko kwa kondima yete nzamba zo sala na nzela ya peuple wana ne na nzela na ye ba pese opportunité na batu nyonso pe balanda nzela ya nzambe ya solo na nzela wana mais bino bangunza tongo midi poko kako boya o Fumukimbangu mobikisa bayindo Fumukimbangu boy Mahomet aza biso te mais lelo komba Mahomet va na kati Afrique makasi koleka même ya Fumukimbangu kombo ya Bouddha evandi makasi koleka na kati Fumukimbangu lelo ba balandi Yesu lelo tozomona lelo ba miracle o na kombo ya Yesu batu bali ko sala na kombo Mahomet mais bino lelo na kombo Fumukimbangu sala kaka message nguza mansoni pona ni boso ya penda lelo ko détourner peuple na voix ezali normal voix o ki bonzambe o nzamba sala ki ete na nzela ya ba juif batu nyonso bazwa sali matono ndeko tambi na nzela ya Yesu nde passe na biso liwa na biso pamba te biso bayini tozali konyokwama buto moi Yesu ye moko alobaki ete atindamaki bobele na 12 tribus ya Israël soki na leki kuna kutaya kokabula ne bato balobi boye soki mutu ekoteya yo bokoko oyo bakoko no basalelaki te bobamba ye mabanga boboma ye eza lisomo te eza na Deutéronome 13 8 na 11 bokende otanga bandeko balandi boza na ndako alors christianisme ni te baémission bayaka nango na mpa na biso awa est ce que bakoko na biso bayebaka christianisme na discours Léopold balobi nini bakoko na biso bayebaki mbombi ya nda Congo mati mongo moja nangi na mpungo tolendo te yesu bayebaka yesu te soki na livre l'histoire de notre pays kuna balobi nini bakoko na biso bayebaka évangile te na yesu bakatoliki bakoma livre toyaki ba païen bon matondo
Mon païen veut dire mon païen, ça signifie étranger. Étranger par rapport à quoi? Étranger par rapport à la race. Si c'est Yango Yezu, Tina Babot, Bayekona, Bateya, Sango, pas 12 tribus de la maison d'Israël. Kasi, pas Payate. Pour aller baguer des Sango, ça destiné pas Banani. Pas 12 tribus de la maison d'Israël. Et non, les païens. Mais la carte, ça veut dire que côté, il y a jusqu'à l'extrémité. Il y a Soka, Mokili. Tout le monde debout. Mokili, mon bateau, doit en salle hôtel. L'Amérique va découvrir un nouveau monde. Parce que, l'Amérique, après, va bien un nouveau monde. Monde Amérique, bon Europe, ça fait monde occidental, monde africain, c'est. Alors, biso ba indo photo zonga na ba matamba ba kokona. Pas maté kunande lobi kona biso. Soki otanye de Israël za peuple éponami nzambe par rapport à d'autres de la maison d'Israël. Biso peuple éponami nzambe za peuple Congo. O isaina na sero mu Congo ya moto zo ba indo bazonga. Soki ba yebaki masakola mfumu kimbango, programme mfumu kimbango. Lelo ba dérapage zo mona mboka miseko za la te. Pas battre un mouvement antique à prophétie. Oui, le Bélé était premier président, deuxième, troisième, quatrième président. Ceux qui va porter biso, peuple congolais, classe religieuse, classe science, baïeba, ba prophétie au ananios, dérapage de la pas mal en Europe, ba constat ba prophétie à Nostradamus. Après Jacques Chirac la gamme vite et mais biso awa. Yango to le bagé ma comme indépendance. Moni, tant de que tanga na science sans concerner que ruine de l'âme. Surtout ça les sciences déjà bon moto na biso na quantité neli wana biso donc ba yimi tide batanga ka boye te na bon wana za na conscience te na kati ils ont la conscience na kati po être toujours ka hymne national tout na mwana ka école secondaire to humanité tout na parler la base ali mbola mona na Kongo to na lingala akokoka olimbola mote akosala incapable mais so biso bana biso été lo na biso ayembela yo telema mwana Kongo akopesa ndimbola nango e banditi suka ils ont na sens nango ils ont na vibration. Mais l'autre c'est international. Tout le lingala ndenge nini lelo monde les autres mola na français na anglais. Nous besoin sabato matondo peuple nyonso azonga kaka na bokoko na ye. Pokuna nde pa ya kusapuiser na bomoto na ye. Na Chine batanga na langue. Na Angleterre batanga na langue. Na France chinois te. Bolimis. Na Angleterre batanga na langue. Depuis na biso zona ba kota na biso te po yango tezana e bombi secret ya invention. Tozo ndakisa académie des mauvais arts. Des beaux-arts. Des mauvais arts. Na lobby, ça n'engage que moi. Baké ko sale ko simimbeli, mais azoko sambeli. Des sens. Même on etanga yaka kota biso âge de la métallurgie. Mais les loba ba ke na ko bi mauvais arts bazoko sata sanité. Mais argile les arts. Poni ba ebité, argile faut benga na kombo na epo livrer secret na ye. O benga ye teke. Topé kanga na o livre secret. Argile faut benga ye na kombo na ye pour livre secret. Bino bande ko boso landa biso penza to bandi penza yete na ngongo na banda ko penza kita. Numéro ya appel ezali wana bino ba téléspectateurs na biso. Bo continuer ko benga pe ko komela biso bangunza bazali ba ko yanyola bino nde na bino bande ko bola national nzela ya radio bino ba auditeur. Numéro ya appel to pe ba testo ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 Topé na 089 73 29 974 089 73 29 974 Ngunza Mboso Zolanda Olandi commentaire ya bande kono bangunza obosa na bona kati ya plateau na biso RTFS awa tango bino lelo bozo ko nier que Afrique atikalata kozwa lipanda te. Mais tandis que Bobetera Bamasolo est 4 janvier 59, et ça n'a pas tout babundaka. So Bamakila Batouane qui n'a pas pamba kakaboy. Pour Batouane Sika Basali, Basepela Pambate Bamonaka, journée le 4 janvier 1959, j'ai la journée payée, puis chômé dans Boka Nabiso, va déclarer en férié. Pour la couper ça le coup, na bayo, nous sommes pas Makila na Bamona Mukoluana. Mais nous sommes le Bangunza, religion africaine. Oizana Bokamamia Fumunkusu, Nabino Bangunza. Na ba maté atongo midi pour bali kotenga ba fidèle na bino ke biso de son indépendante so indépendante boso mo ke makila bato wana boso liko saboter tandis que bino bosenga ka bato ke to reconnaître ba nyonso ba bundela mabele so ki bino boso ko ya ke so indépendance c'est ça ni boso finga ba nyonso boso makila ba pour indépendance ya Congo Ngunza Mboso matondo mingi ndeko tambi na bandeko balandi soki tokoloba eti tozwa indépendance te ya solo pona nini ya solo le 4 janvier bandeko oyo basopaka makila na bango ya talo pona koluka lobiko ya loposo moyindo kasi total est-ce que lelo bandeko wana
bazali reconnu na l'état na biso. Baza reconnu pour journée na bango za férié. Journée ngo za la férié. Siko balobaka nini pona mboka o pona bato wana bundaka etumba yango. Leso tozonga na ba famille wa tokoti ba famille bazali pauvre. Yango toloba to souvenir moi muke. Nde tolobalobaka na lopoto eke sa reconnaissance na bato oyo basala bino balamu boye bayeke liboko matate pe boko pusana ti pona nini po ete makila ya bato wana esopandaka mpona koluka lobiko ya Kongo. Mais lelo même na bitelo batangisa bana ya makambo wana ti même mfumu kimbango le na Kongo soki bayebi ete pona nini po ete reconnaissance même ya mutu wa bandaka etumba yango ezate. Même toke na parlement na biso Jean balobela kombo ya mfumu kimbango batsa sujet ne ba le gata yeke pona nini bakanga 30 ya bo. Yaza politicien te parlement za ma esika makambo ya politique penze vandelelaka ngudza boss. Na ete sonta ozobi bonzambe elingo bete na politique na religion na science uti pa ya nzambe. Donc nyonso etambulaka elo mfumu kimbango ya na ye abundelaki mabele abundeli musuni pe abundeli bongo politique na biso pe science na biso. Kolo Yesu aloba ya kaisala ya nzambe fumu kimbango pe motindami ya nzambe lokola kolo Yesu ndenge nini yako contredire maloba oyo ya ndeko ne pe motindami ya nzambe lokola ye. Matondo mingi ndeko tambi na kolika ete tango batindaka ba prophète pa ya kat na mukili prophète azali mutu atina mpa ya nzambe soki Yesu atina mpa ya Yawe fumu kimbango atina mpa ya fumu wamba. Donc moko na moko soki initiative netango babili ke Bible eza mukanda oyo ezali monté. Et puis to sala makomi o mfumu kimbango yelaki nango pona bayino pona ko luka lobiko le poso moyindo. Nde na kolanda ka mfumu kimbango nde Afrique ekobima pe Afrique bongo ekobika. Ndakisa to koloba pona nini. Le bayindo bakoti na christianisme. Oyo 6 siècle yango tozoko bana bango. Meta tonga bayindo basalite kasi au contraire balie bisuka dendo batambuli na bituka okase d'Europe. Bayindo balandi Buddha. Kuna na Buddha bayindo basali tonga te, basala ta dikite. Kasi au contraire balati tombola balati na bisoto to bokazo do kuzali kubuta bongo Chine. Bayindo bakoti na Islam balandi nani Mohamed bayindo basali tonga te, au contraire bayindo balati misoto ya bandeko wana. Yango toloba ete ndeko tambi po ete biso bayindo to bika tozonga kaka na bokoko na biso. Po ete biso bayindo to bika tozonga na bokoko na biso bandeko balandi émission bayindo to telema. Toyebi penza na ngongo kita na banda kunde ba numéro sa wana bino bokoba mituna tozotuna bangunze ezokuta na nzela na bino bobenga biso bokomela biso bobenga pe na ba numéro za wana bino bandeko relation na nzela ya radio auditeur bokobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 089 73 29 974. Ngunza nsimba eloko moko ngunza moso auti koloba et toucher penza bandeko balandi na bandako fumu kimbango azali motindami ya fumu wamba Yesu azali motindami ya Yawe mokilango ekomi na banzambe ebele to ndenge nini po biso toyebi kaka nzamba azaka moko akeleli kona se mais soki ekomi ke fumu kimbango azali motindami ya nzambe mais nzamba ngoko mona ye fumu wamba kolo Yesu azali motindami ya Yawe. Mokile komi na combien de nzambe mena finalement nguza nsimba matono mingi ndeko journaliste omoni moto moindo eloko wane tungisa makanisi na bango te soki bakotungisa makanisi mpona boyebi eza na bango te siku eza kati na bango te bomoni tolobaki yango na ebandeli awa ete tata mokeli ntango akeli bato na bato bapesi bango être suprême na bango chaque mutu chaque peuple bapesi bango être suprême ndakisa biso bayindo bakoko babiso babelelaki fumu wamba yaza nani pa na biso donc nzambe o bakoko na biso babelelaki ye wana na donc toloba mbasi kapita oyo bakoko babiso babelelaki ye wana fumu wamba loposo pembe ya wende mbasi kapita na bango donc ça mokili mobimba te ndenge biblia ezolobelela contre kaka ya Europe nde yawe asukeli wana za na balimiti ndenge mfumu wamba za na limite za kaka na Afrique soki tozwi na etende ba mosaka kuna izwara ni mbasi kapita ba mosaka soki tozwi le pa ba arabe tozomona ala do ala aza izwara te
ala aza yawe te ala azali fumuwamba te so nana sala penza mokili matondo mingi ndeko mopanzi sango loposo pembe babengi ye père créateur biso tobengi ye tata mvandi tata mokeli nde akeli mokili donc yawe akela te fumuwamba akela te yawe akela mokili te fumuwamba akela mokili te ala akela mokili te oyo akeli mokili tata mokeli tobengi ye kaka tata mokeli ata na bible bazobengi kaka père créateur donc tata mokeli nde bongo tata mokeli ntango akeli bato chaque peuple apesi ye mbasi kapita na ye eza lokola na libota to mpe na banation chaque nation eza na présent nango jamais présent ya Congo Brazzaville akonomme présent ya Congo Kinshasa c'est impossible tepe pede ezali mpenza ngonga nkunza ntima nkunza mansoni koyokaka nkunza ntima ntango azolobake ala yawe izwara eza banzambe tu basali mokili mais lelo des milliards de personnes à travers le monde bayebi ete yawe ye wana le père créateur ala le père créateur eza kaka bokeseni o babengi na kiarabe o babengi na kiarabe babengi ala na kihébreu babengi yawe bibino lelo bangunza en plein 21e siècle bozala wa uta kala nando po ba masolo to lobeke yawe azamu azanzambo kelili kona se eza kolandela calendrier to ça les abanda premier siècle ti lelo mais bino lelo en plein 21e siècle bobimiki bolobake bongo basa banzambe te kobana na fumu kusu tina bino bangunza bozosane musana kati ya religion africaine ngunza mansoni aza nzambe te ndenge ka ndeko ngunza lobi aza être suprême ya race na bango sobo tangi na Deutéronome 32 7 à 8 là d'ici bon on est clair bo bande la affection na bande ko ba Deutéronome 32 7 à 8 mais bo so tangi ko na bo mona bo ki tana explication assez ba ya ko déterminer ba être suprême ba za banana kata être suprême ezoko couronner na être na ko soit royal ya céleste nde bongo tamba kabali batu na batu tene bango mabele yango ko lingisa yete yesu tango aye azoko pesa kadewa ke ye atinda mi bobele na 12 tu via raison d'Israël soki na Bible ya Chiluba kuna batie Yehowa est-ce que Yehowa na Yohana maweja la Bible ya Chiluba bozo de chance akotanga yango ngeta botanga boluka botanga bandeko baluba bozo na Bible ya Chiluba batia Yehowa Yehowa te maweja na Bible ya Chiluba bo réagir Yahvé Yehowa te pungu tulendo alors moni biloko na nyonso mondela yebi elo ne salaki na discours ya Léopold balongoli biso na bokoko na biso batie biso na bokoko na bango nde passe na biso yango lelo tozonyo kwama donc tadi dolala ba veiller boyi eloko mote ko changer na kati ya eloko te ko bongwa na pamba te balosama na bino ezosuka na bino nga ezaka wana rezo tourner ko aron pamba te tango tata kelik bato na bato biso na ndako na biso tozana tata biso mama na biso soki nzala tole pa mama li pata na biso ne biso longa na ndako na biso okele na ndala pa ya papa baninga meye pasa na bana na ye nde bongo balongoli biso na bokoko na biso tolandi oyo wana nde passe na biso nzoka nde soki tozaki yango tina bakonza bayepo nini tozaki déraciné tozongisa na misisa na bino ya bokoko na bino yango ezopesa biso bokasi mpe bongo tozonga na lolenge tozalaka ya yango nzoka nde so tozongi na ebandeli oyo tolobelaki ete te afrique eza nano indépendant te par rapport ya bonzambe kaka mpo bonzambe tokopesa biso bokasi na nyonso tokosala TV peneza lingonga ngunza mansoni ngunza mboso testo etsele kokomela biso bandeko angola nde mutu batindeli biso babito tuna boye ndeko alobi a féliciter bino kolandela litso boali kosala alobi omeka ko commenter mai o atalisa nzivate so alobi boye chaque année fin de l'année chaque le 31 décembre ba année nyonso ba yindo bakena kolala la ba feye koloba ete et na kata ba feye ba pasteur ba terre le sarabon ke année otokota esika eza année de grâce bénédiction ba voyage koya. Pour la nini na 2016, le 31 décembre 2016, on va là qui veille. Pour la mouka 2017, bazo qui va prophétie quand il va malam na 2017. Mais to combien na 2017 sango, to combien ko ko lobato so ngana biso na 2016. Pour na nini ba pasteur bango ba yeba ki te wona li message. Il y a des gens qui bouengent na bande pe na likete azape moko ba religion pe na religion africaine le roi abino ceux qui vont commenter yango ko landela ba le 31 décembre nyonso ba yindo ba kena ko senga année ko yezala année ya malamu mais so ba komi na kata année yango souffrance bakisa makakaka matondo mingi ndeko tambi na ndeko balandi na kolika ete bonzambe oyo bakotsa bayindo lokola ezali bonzambe oyo ya biso te na koluka te bonzambe lokola ezali ya bapabi bonzambe ekatisaka frontière te soki ekati frontière oyo ekati frontière koni bondoki bosata na nde ye na ngambo wana
yango omona ete na Congo bato bazosambela mingi kasi loko eza bosatana oyo eya na eteni ya Afrique to na eteni ya Congo yango omona ozosenga bolamu mabe kaka nde moto ezoya yango omona ke chaque décembre bakolaka bao malamu mituka prospérité okende poto kasi loko ezali bondoki wana nde oyo babelaka Lucifer babelaka mokolo na mokolo nakolika ete Afrique pe Congo ekosa sortir te soki tokoyeba maweza na Angleterre soki toyeba fumuki mbango te oyo ayaki mpona kobikisa Congo pe afilika mobimba pe peuple noir mobimba bandeko balandi émission bayindo totelema esengo pesa ezali kolandela mituna bali kotuna toli kotuna banguzo bazali na kati ya religion africaine oyo ezali na bokambami ya mfumu kusuki ya muzala panda na Angola kolandela sujet na biso ezali lelo ete Afrique na kati ya 21e siècle est-ce que azali réellement penza libre ndenge bamboka musuto pe ba continent mususu ngunza nsimba ebele bandeko bali kolanda bino moi liloba esuka pour émission mokolo mwa lelo pe boko pesa pe numéro na bino ya téléphone ebele bandeko balandi bino to banze pe to liki ete bako continuer ko benga ko tuna mituna kolandela ba question bazalaka nango mokolo na mokolo pe bako zwa biyano na bino matondo ndeko journaliste ya monanu tokotalisa na bakambi ya mboka ete soki mpo na biso batika kofete date ya le 30 juin date ya le 30 juin ezali date ya recolonisation ya Congo eza date ya mabe date ya indépendance ezali 4 janvier nde date na biso ya bonsomi mais 30 juin eza recolonisation ya Congo yango moni Union européenne azopesa basanction epai na bino po bayebi ete boza biloko pamba epai na bango alors bo se détacher na Union européenne na kosenga na bino bakambi ya mboka bo sanctionner Union européenne ndenge Moïse Kabila a sanctionnaki bango kataki banzete na biso ezokende lisusu te minere na biso ezokende lisusu te Union européenne chômage ekotaki bo sanctionner bango biso te tokende koluka bango deri banda kala biso bafrikain tolukaka baoccidentaux te bango nde baya kolukaka biso tokosenga na jeunesse bolongwa na molangwa eza distraction mondele akotiseli bino bolongwa na bisambela eza distraction mondele akotiseli bino bolanda biso bangunza maye toye na yango toye na ntina ya kotelebisa bino bajeune boko koyeba ntina nini bozali numéro na bino ya telefone ngunza nsimba matono mingi numéro na biso ezali 081 340 67 07 tozongeli malamu mpona liyoki 081 340 67 07 to mpe bobengi biso na 090 22 46 920 wana ezali numéro ya ngunza nsimba tobandi mpe toleki bandeko bino bokomi bokoba kobenga ata na esima émission ngunza nsimba aza wana akoyanola bino bamituna na bino nyonso ngunza mansoni liloba esuka mpona émission mokolo mwa lelo mpe bokopesa numéro na bino ya telefone matondo bandeko balandi mpe bongo bino bandeko balandi sango biso tokoya kosukisa na charte de l'impérialisme awa balobi na article 1 aucun pays du tiers monde ne constitue son état souverain article 2 du régime politique. Seul un gouvernement établi par nous, qui sont nous, les impérialistes, légal et démocratique. Tout autre gouvernement non issu de nous est dictatorial et la forme. Nzokande, ceux qui le trouvent les bons sommis, tant tous les bons sommis, tous les accords, nabiso, n'importe qui, et si kanyoso, amoto nyonso, ngonga nyonso. Nzokande, l'accord il y a Congo-Chine. Ngunza pa matete pe sali penza ngonga. Congo-Chine. Le roi de la biso na bo sommité. Ba telemelaka mokonzi na biso. Pa ba Belge pour deux ans indépendant pa na bango. Na ansa eloko wana emeka usoulever makati ya ba indo ba mo gaide. Bon somi ozo bon somi na tozo yangote. Numéro de téléphone. Photo bunda photo ozo bon somi oyo wana. Numéro de téléphone na biso za bongo 085 37 58 290. Tozo la pona lieu lamu 085 37 58 290. Ngunza mboso wali aussi matondo mingi na ndeko balandi na kolika ete sans reconnaissance na beba yokela bino pasi te ba ete tokopusa na te yango biso pona kozwa biso ngunza mboso toza na 081 512 92 34 081 512 92 34 matondo mingi na bino bandeko bolandaki biso ute bandeli ti tokomi awawa esengo pe sai boza nango na kati ya bandako maye mingi oyo bino boyebaki te lelo na nzela ya religion africaine oyo eza na bokambami ya mfumu kusuki ya mozala mpono yangola nde bokomi koyeba tata mama tolingaka ete bososoli esala kofingafinga ezala te
mai o bangunza lelo bali kobimisa awa to bali kolobela awa ezali makambo oyo esalama kasi bapimela bayindo bakoka koyeba nde lelo lokola ekomaki na eleko oyo esengeli moto moyindo akoka komiyeba po ete akoka kobongisa lobi na ezali koya yango moni bangunza bazwi susu charge wana ya koyaka koleka na nzela ya batv na ntina ete ya koteya bayindo bakoka kososola tata mama esika ozwi mituna na bakestion mpo na nini kaka biso bayindo na kati na mokili tozali les seules races oyo tozodépendre meme na biloko ya kolia tozodépendre meme kir dan pa mindele mundele alati su effectivement abwaki na afrique ezali lipamboli to botutu nana akoki kolata kalation ya koko na ye ndenge avandi na ndako atombola mosapi to abenga biso nde na bino bandeko bolandaki biso numéro ya émission na biso bayindo totelema ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 oh bino bosobi na libanda ya Congo bokoki kobeta plus 243 82 319 22 25 plus 243 82 319 22 25 wana ezali numéro ya contact ya numéro ya contact ya émission bayindo totelema oyo nyonso alinga benga biso abenga na numéro wana nde kimia ya Nzambe ekwa kozala na bino tokutani na poso ezali koya. La mabele, le poso window tom de la mabele, le poso window tom de la mabele, telemato de la mabele, telemato de la école, telemato de la mabele, telemato de la loposo, telemato de la mabele, telemato de la école. ndenge tobotama tini tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 me lelo Fumu Nkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya do mangolo melina